Basi bana batie bango motalaka bandi kolonga bino mu bobi motalaka kandi ngezalaka nde batumbaka mbisi to chepe na mbiso so yita komande ba yitaka ba miso bavana na mboka bo comprendre ba oyo pe ba uta kishasa abo ebinde batumba mbisi na motalaka alala loti bana na ba tie bango na motalaka balalisi bana likola motalaka basi batie bakoni batie banini o ba mabanga batumba bana sikoyo aye kotala boy amona mama bokilo na pembeni amona des chefs coutumiers pembeni amona mobala ya mobali na epe pembeni batemi bazozela nani oyo mwa mobali mobwe ayo wana date ba rafia ayo wana azoya na limeti pona apise bon ba chef coutumier ba pelisa moto epela batumba bana bande. Notre chaîne et votre chaîne de l'actualité, c'est Rayon JM Officiel TV. Abonnez-vous. Bonjour tout le monde, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Bienvenue dans notre chaîne Rayon JM Officiel TV, émission nous volandaka partout dans le monde. Balobi bamurena bamurezi nyonso ya 100% story. Tozana kaka pona kosepesa bino tozanga ka jamais kopesa mbote na bato nyonso bazo soutenir émission na biso ya Rayon JM Officiel TV. Topesa kambote na sponsor numéro 1 babi Castello Antonio na kati ya Belgique babi fie nanga asola bien plus qu'elle solo sans oublier Marina Lisala depuis Bruxelles babi mwana moko l'enfant propre sans oublier Michel Moulumba depuis Belgique bambo tebele place aux Ali et pourquoi pas Titi Bundes babi yemoko Irene Masiando qui identité ya Bundes motema ya shona mingi ministre SP bambote ebele place aux alliés lisona biso ya lelo bande konanga vraiment ça fait mal lelo tobite bino lisolo o vraiment de kona biso ya mwasi abenga abise Julien Namboy mais quand on kobete langa lisolo o parce que na sana ba problème très sérieux na lisolo oyo esala biso bien bino balantina biso ya Rayon JM Officiel TV na ba conseil na ba idée na bino bopesa biso esala biso bien makasi parce que to transmettre un message na bino et pas ndeko o akuti na problème oyo pote esala bien et ba conseil na eko résoudre ba problème o asanango lisolo ngo ezali te ko moi si abenga abinanga ke no mama komo nanga Dorcas abi nga kumunanga Dorcas na vanda kana limité aboy ko wa limité wa pime abi ka kino avant na limité so abi beta alo ba limité peut-être mobile ne a comprendre solongo eza eyaye abi ka kino pona ko protéger abi afanda na limité mama Dorcas alobi kino avant dakana mobile na ba beti 10 ans de mariage ba beti 10 ans de mariage babota bana na bango bana misato azali pe na zemi c'était prévu que non abota bande konanga problème ngo et s'est passé ni boyoka. De comment c'est Dorcas salobi que non bazaki na couple na bango bien. Moi c'est dans mobile bazaki très bien. Mama Bokilo ne avant daka na mboka. Mama Bokilo ne alingaki makasa des fois soit abengi na téléphone atunaka boni bana bazabi wana azaki na mwana bana misato. Vu que nos possibilités à Kishasa quand ndenge sala que non de kona biso ya mwasi azaki vraiment na difficulté makasi na mobali ba côté kana zanto ba côté kana zanto mwasi na mobali e ko koma ba tamo bo zanto yebika ba tamo ba ko buka zanto gouvernement na biso abi que non ba buka zanto pona ba nettoyer ba bongisa ni marché ba salongo propriété quand ndenge sala ki de ba buka ki parti au bon ba tekaka en tout cas ba comment na pesa makasi mobali akome ko bunda mais et après ça moi c'est que koko manazien parce que moi si pas que bosser na zando na zo bosser mobali pas zo bosser ba côté ka ba biloko na bango bon aïbse nga pe komba biloko ba tekate mais ba c'est que vraiment ko bosser makasi yena mobali azo teka moi si pas zo teka mobali azo teka moi c'est zo teka mais quelque part mobali avec côté ka biloko aïbse kinga komba biloko te mais moi si avec côté ka ba maputa na zandu azoteka ba maputa ka ya ba pièce ya maputa bande konanga ni c'est passé qui na problème oyo ndeko moi si donc kasi aïbisinga bishuna na mboye côté que ça qui bien donc ba ko buka zandu en tout cas faillite kota ki mobile nanga akome ko déplier kaka eta que non asa mobile et après ça na ko koma na zemi yobi ka ba fatigue azemi ndenge salaka moi si ko koma na zemi moi bolembu ndé na ko fana na ndako na koma si ko kele côté kate mais malgré ça mobile nanga ka ko aza ko se débrouiller et mon rien na moi bon na ndako ngona to lambi to lié blo mwande en tout cas faillite kota ki makasi mobile nanga linga makasi na bana biso to zaki na bana misato na ona zaki na ona na zaki na zemi basimi balé mobile moko donc en tout trois
tovandaka en tout cas vie na biso ezalaki na biso normal kaka de diable ayaka na makambo na ye moi baicompression meke kokobotanga na mobali nanga soki abimi azonga ndakoka ba 23h aki mozandu koteka azonga 22h23h moi icompression kome kobota na kati ya ndako comment fait-il biso toyebi ke nozandu bakanga 16h 17h transport lokoeza nango mo bambouteillage mo ba 18h 19h kokoma ndako ndenge okokoma nanga ba 23h ezala te mobali kwiti masango koloba te bela komika différent lemso ya na mbongo vraiment ya malonga te mona nga mona odebrouiller na kipa bandeko na sangisi na sumbo tolambi ti et quoi arriver que non na komi à terme mobali nanga binanga que non c'est comme ça il faut que ne pas maman nanga parce que le cas difficulté za makasi OK pas maman nanga na okinde ni nga na zobota na seba kilo a mobali nanga bi non il faut ka okinde et pas maman nanga mobali nanga za ko insister ka ke pas maman nanga mboka bandeko nanga ngam na komi en terme na kata ke chassa na nda kilo nanga normal na longwa aka na kini intérieur ko bota kuna kota mama bokilo nanga na mama bokilo nanga peto yokana na bisote bandeko nanga tema kaka insister ki na sa nini na bi c'est comme ça kasi lokwa mobali a décidé abalanga peto sala mariage mona sa autre mais ça te ndena ki okanga bisaka mobali nanga aki kotikanga kuna na nini na nzela voyage na nde toyi kozwa masuba toke mbandaka na bamboka kati vraiment ya kati ngai na bana nga misatu na zemi nazalaki nango ti bamba bokilo nanga mpe baye kozelanga place mo c'était prévu bazelanga bazwi mpe biso na grand frère mobali nanga na petite sœur ne bazwi biso base nini toke ti place mama bokilo nanga avandaka nakomaki mpe kuna yoyebi kaka kena voyage ya liboso ye bayambaki nga mpe bie bandeko nanga problème ezalaki te bayambi nga mpenza bien très bien makasi ambiance ezalaki makasi bayambaki biloko parce que bazali kozela keno nazoya na uti Kinshasa nazoya mboka bayambaki mpe biloko toliaki assemble tomeli en tout cas vraiment journal elekaki malamu tolali après 2 jours 3 jours 4 jours obani nanga mpe atikalaki tolobinga na biso na téléphone tozosola na biso mpe très bien bandeko nanga mama bokilo nanga ekoma kaso na osona mobali nanga ote kosola ne mingi te il faut pesa nga téléphone na sola na oh mais so na osona mobali nanga na pesa téléphone na ndeni ote faut sola on ka mama bokilo nanga mobali nanga ba osana nini ba benda ni mama bokilo nanga benda ni musika basoli esili après ça ayeko pesa nga téléphone tango yo pesa nga téléphone déjà téléphone bakati so na banjo rappeler mobali nanga akoyamba nga te bandeko nanga ekoma na tango so na bengi mobali oyamba nga te papa mango ezani so abengi kaka boye abengi mama bokilo to leki na ya mwasi basolo lesili menga passer nga téléphone mwasi na ya mabo o te na za musala donc kasi na rappelo après bilo mwandengo wana bon na monika keno le quoi déjà na sa pas babokilo na nga na sa na famille na c'est que problème est ça na ngote to vanda ka yibika keno place bo fanti na mama bokilo ba injustice ba problème est ça ngate ba problème est ko bota jour au jour mais na qui vraiment ko kipete pourquoi parce que na don nga vraiment ba problème te bande ko nga tina ndenge to vanda kina mama bokilo na nga OK mama bokilo na nga andol ngati nga mo pe na ko s'attendre na ko sentir que mama bokilo na nga ngati na ba semeti na nga ko bota na nga ba problème jour au jour si après ça na osani ni pasa ko bota yaki ko zwanga na mboka wana ba meminga na hôpital na kina boti na ngabi première jour na boti na ngabi na lali pongi ti tongo sa ba ko tikela nga pe biloko deuxième jour ko lana na lali boy na lali pe bien mona zaki a bonne santé pas de problème bande ko na ngai e ko arriver ka ko lana lali boy na la mukala tongo boy na simba mwana malini mwana zo bouger te oh ninga na boti bien mwana na nga pe azaki bien na lali ne pe normal comment fait-il na tongo na la mukaboy mwana asaya kokufa na bengi ba métier wana panique wana bengi ba métier mabente baye bandi ko surveiller ba checker mwana babi mwana déjà sa kufa ti bande ko ngesa kinga pasi makasi na lelaki mwana nga makasi mwana kitoko mwana mobali mwana kitoko yoka suke ebele mwana kitoko ko imaginer ta konga mo pe na sa mwasi pembe mwana kitoko mwana pemba bimilo kwa métier na lelaki makasi babokilo nanga baye baleli babokilo bakumi emotion bafandi bote oli ba poussa na pembe nanga ba consoler ngandi na boti mwana kufi mwana kala ki kote malika na musika kuna bazo loba bazo sosanga bien te bazo kipenga te emo bazo loba n'importe quoi na comprendre bango te ti e ko arriver que non ndeni ni yo awa we obote biso mwana esa ya kokufa ndeni il faut yo ndingo sana il faut to vendre la makambo oyo to vendre makambo oyo ndeni na Kinshasa na zaki bien bana ngamisa na bota bango bie kaka ya 4e bino bobengisanga na mboka na lisusu ana bota mwana kufa na ndenge ni
ti ebotaki mo ba compréhension na lokola kana zaki na mboka lokola pe zaki na baboko na bango lokola pe basa babokilo na ngona ndako na bango mwena landa makambo susu esati mais mama mo pembeni wana zaki kofana na mboka wa mama na no solanga malamu basa lokola keno nde na ndo sona mama na asa lokola basa bato mboka moko na mama na nga onga abotanga akome ko isanga ka keno soki tomba sina ndo yose ando isanga ka keno aoye ana ndako oya babokilo na faut ko sambela makasi parce que ozana bitumba makasi lokola ngana za miso ka ya mibale na ko mona te na otuna mama na ndeni oyebi keno na za bitumba makasi bi ando isanga ka mama ngana mukolo na yebi nini na solo ba parce que na fanti na mboka na yebi makamba mboka isa koleka makambo ezani aibisanga ka bon eloko apesanga ka explication yango si ton eko fanda na eko comprendre que maman na zeko ibisanga makambo so que non il faut na fungola miso na tema na ba prière parce que ya fana na mboka aibi makambo mboka ezali mama bokilo nanga bazama bien ande kunanga eko fana na zo kipete ti ba prière kaka ya bongo yebika biso ba prière makasi vraiment to lena na ba prière isati okosi ba prière ka okozo sambeli ba prière muka ozo prière kaka ndeko ntambe ka yoka kata libonde limoko mibala ko yoka mais ba prière vraiment profondément avec ça na vie de prière makasi pourquoi parce que mobali nanga andoni ngatena ki ba prière ko kota ba chena andoni ngaba biloko wana te donc vie de prière vraiment isati saka keno kozo prière ntambe batelanga bomana makila no esi olali ba prière ba kombana vraiment na yebaki na ngote bande konanga komeka kosa ba prière nanga miki onga na yebaki na kala zo sa ba prière miki yebaki ti e ko arriver maman nanga binanga keno il faut na songa na ndako donc quand il faut songa Kinshasa ba maman ba bokilo na bibo loko so songa Kinshasa oti ko bota sika problème ezate to sa beso oti ke la biso bana mibale oyo osonga na mwana moko Nasonga na mwana moko ndenge nini mwana nga moko ona boti awana akufi natika lisusu mibale nazonga na moko ezala te ifuna zonga na bango nyonso nzela moko parce que to yaki na bango bazaba nanga onga na ibi bango na iba caprice mama bokilo te mezo temela ngai oso temela biso bona boy babengi mobali nanga la Kinshasa mobali nanga bi jamais okotemela mama nanga te so mama na ngai babike no bafana na bana kuna okoboya pona nini tika bana bafanda ba mesa mama bokilo na bango loka ba mesa na bango te ngana zonga yozonga mukie anga ya mobali ya suka wana kanga minanga linga tozonga ndi tozonga Kinshasa o wana mibali loka batemela kinga ya basi mibale moko aza na 12 ans mosusu aza na 10 ans o na zonga ina aza na 7 ans bande kona ngai dia mibali wana batikalaki na mboka ngape na zongi Kinshasa nini esali ke nona bete bino lisolo oyo episi susu pasi bande kona ngai o episi nga motema pasi esali ke no nga juna na mbumna ya lisusu bosa chaîne na bino ya rayon JM officiel TV pona obete bino lisolo onde ko mwasi ayebisi nga ke no alobi ke no bomeka ko conseiller bomeka ko yebisi soki asala nini na problème o akutena ngo bande kona ngai na zongi na Kinshasa to vanti ko zonga na Kinshasa nga na mobali nanga problème ezalaki susu lokola mwana kufaki ngana ezaki benda bika koyoka na ezalaki susu te makambo bazoso na ba parents na yenga na zoye bate ezaka so na ba parents na ye azongeli nga problème ko so na discussion bilo mwande ngona harmonie ezalaki susu te bana na utemboka bande ko nanga to fanti na mobali nanga mobali soka bimi alobisanga te shomu soka ya tikenga ka mbonga baki na mbeto esili ya bimi okipenga te otuna nga likambo te tongo ya na buto alali na tonga sukola bimi ake bande ko nanga shomu soka bona lali na butu nazolota bande konanga bana nga mibale basi bana batie bango na motalaka bande konanga bino mubebi motalaka ka ndenge ezalaka bato bafana na poto bofana na Kinshasa bomona ndenge motalaka eza na mboka nde batumbaka mbisi kwa nesi kibino mino ka pongo nde batumbaka mbisi do chepe na mbisi so yita kuma nde bayitaka bamiso bafana na mboka bo comprendre ba oyo pe ba uta Kinshasa boyebi nde batumba mbisi na motalaka alala loti bana na ye batie bango na motalaka balalisi bana likola motalaka basi batie bakoni batie banini o mabanga batumba bana sikoyo aye kotala boy amona mama bokilo na pembeni amona des chefs coutumiers pembeni amona mobala ya mobali na pe pembeni batemi basosela nani oyo mwa mobali moboy ayona date ba rafia ayona azoya limeti pona apise bon ba chef coutumier ba pelisa moto epela batumba bana bande kona ngai na sapongi wana aye kosutuka ndoto ne sala esomo abi ndoto ni nyoboy avanti alali afani na
mbetu abandi ko sambela ka prière ngeza ke non nzambe batela bana nga bomba na makila na yo nzambe yondo yebi bango yondo yebi place bazali place babomba na makila na do abandi ko sambela wana tango asambeli bande ko nange sili vraiment journée mobimba azaki à l'est na tongo nango aiko vanda amona mama o ayebisaka yeke no awa ndenge sa awa ke no il faut que ça la fille de prière parce que oyebi mitema mama bokilo na ote mboka o isa mabe ayebisaka ye makambo wana mama bokilo na tema tango alingaka zonga basala ba échange ba numéro ya téléphone mama na bengi abi mwana ngai awa ke Kinshasa kuna est-ce que oyebi position ba notiki na mboka awa est-ce que oyebi table na bango oyebi santé na bango so eza nde nini abite bana ngai abi oui bano baza bien ye mama bokilo abi bano baza bien. Mais le problème est ça, c'est l'effort où soit bas nous sommes sabango, c'est l'effort vraiment où soit bas na yo. Amérique ko isa mobile que nous na sa besoin ya bana na ngai. Nana besoin bana nga basonga Kinshasa parce que na sa besoin nga moko mama na bango na yebi façon bazala kana ba caprice na bango na yebi bango nde bazala kana sa na besoin na fana bana na ngesika moko. Mobile na bi jamais. Bana bafandi pa mama na bango, bafandi pa mama na bango mama bango c'est que yo kagi mama na ngando ki abi tena kagi mama no ndoki tena sa na besoin ya bana na ngai na fana bango esika moko. Mobile na boy. Abi bana ifu bafanda ka kuna basa nesika okende te basa place a bien basa pa ba parents na ngai. Titi après ça ala le sous après 3 jours ayeko lota le sous ayeko lota bana na bazolela na musika bana mibale bazolela bazobenga mama ya kozwa biso tiki biso pona nini otiki biso na pasi pona nitande tozokufa tala mama nani okoko azoninga a sacrifier biso bana bazolela maya miso ezotanga bana bazolela maya miso ezotanga abengi bango abengi na tongo ayekolamuka abengi yebisi mobali na na lali na zolota bana nga mibale bazolela na ya kozwa bango mobala boya bi pona nyozo abite na lali na zolota bana bazolela babike no oyo kozwa biso pona nyotiki biso mobali na zoka e compréhension tetika bana bavanda tika bana nga bavanda bilo mwandengo wana bandeko na ngai et quoi arrivé je me suis ka boya fandi kaka mama na mboka eko bengi so abi mwana nga mwasi otiki bana yo vraiment batika mikolo mukie na kisha na mboka awa otiki bango pona soka ebisi mobane mbana so contredire ye alingi te ke no mwasi na lobaka ke no bana baya Kinshasa de eko fanda boshi musa fandi boy amona babengi na téléphone oh boni oza bien abia oui na za bien wana ya mobali na ye o pasenga mwasi mobali na yo a passer na passer pe mobali nga zaki na boto te na tongo na ko ya Kinshasa na koma déjà na fona na nini ko na ko ya Kinshasa na koma na fola 10h 12h en tout cas on a besoin de tout à l'aéroport ah beaucoup de l'aéroport problème nini o te en tout cas yo ya ka isa cop mobo na mboka awa en tout cas cop na il faut vraiment tout résoudre mon kanga na yo et ça cop ya bien de copie mobile aseni asokoli bien abongami pe amati na aéroport bande konanga komata mataki na aéroport ana kokenda kene nde kokende nyoso yangwana bakutena ndeko ni na partie aéroport bazui avion ce que avion ya ndenge ni so ya ndenge nini mbala moko na yoka mobile nanga benga après lobby nango abi nanga keno asina comme na mbandaka asa comme na mbandaka yo koma fiti ko kende boy obenga to ebisinge lokote okeka boy sans même ata kotike lokote okeka boy na ke parce que na ça programme mo boy ah deni bana basabi bana basa bonne santé et si avant di beti e ko koma ba 17h ba ko benga pa mo bane o désolé de tout ça awa to ça matanga ya nani akufi tofanti awa ndeko na bino mbala ye abengi alobita muta sobela te o na ya sobela kuna te siko matanga ni na minito toloba boye bana biso mibale o totikaki na mboka a bakufi balalaki bazola mukate bana mibale na mbala moko bakufa na mboka kuna za ina zemi na ke kuna yo mto tindenga na mboka na zaki na zemi nanga na ke kobota mwana kufi na zongi awa yo lobi nanga ke c'est comme ça tika bana bafanda pa ba parents na yo ngana zonga na moko na zonga na oya mobali kuna na yo ka keno o mwana nanga bana nga mibale bakufi est-ce que vraiment ezalaka o awa to za matanga en tout cas ko binga makambo belé te to kosola tangu na koya mama na ya kuna na mboka na yo lela bana nga babiko ya pete yo fanda ka kuna sala matanga kula biso to sa matanga awa bande ko nanga na okapasi na motema kokufila bana misato moko akufi après 1 mois mibale bakufi na mbala moko natika na mwana moko na tikala kiana auto sane pe a malade mobile pe kuna za kuna so na benge aso yambate
ti après ça ndeko mobali nanga koma ekobengana nde bakende bake kokunda ebembi bana mibale bakufi bakunzi bango na minute nde naza na vansi awa boye lelo eza 5e jour mobali nanga azo bakende nakanga bisaka nakende pa na biso libala esili na minute oyo nalinga mobali nanga makasi na minute oyo nalingi navanda couple na mobali nanga parce que tosala mariage religieuse kuna na mboka kuna nayoki kuna mama na benga zo ebisanga ke non mobali no awa déjà baponeli mwasi ya mboka ke biso nde bato tosali famille nanga mama nanga nde moto balie bana wana nga na libala na esila nga na mobali wana tokabwana bandeko na ngai navandi na ndako ya libala ndako nazofanda eza ndako mobali oyo atika ngai akena mboka siko na minute mobali abengi ayebisinga akena kanga bisaka na kende garantie na biso ezali boboyebisanga na sala nakanga bisaka na kende tonavanda nazela mobali jusqu'à ce que akoya tozwa solution parce que bandeko nde babike non biso toza au courant ya makambo wana toza okura makambo wana tolingi mwana bino te mwana bino akanga bisaka akene mais tandis que mobali kuna sana mboka nano yena kishasa te po apesa nga décision na finale bandeko na nga moika ko expliquer nga bomeka ko conseiller nga nasala nakanga bisaka nakene pa mama na ngai na bima na ndako o mobali oyo atika ngai akenda parce que ye moko de nazana zozela yende ay opesa nga décision mais bango babina kanga bisaka na kende bomeka ko pesa nga conseil na bino nasala nini nakende tonavana nasela mobali. Merci beaucoup parce que bandeko na ye bazo menacer nga babina bimananda kuna kende. Na bimananda kuna kende. Mama bokilo abina bimananda kuna kende, ya mobali nanga abina bimananda kuna kende. Bandeko ne nyonso babina bimananda kuna kende. Mais mobali nangai nazo zela ye. Bango bazo menacer nga. Natika na kende na bimananda kuna tunavanda na zela ti mobali akoya. Merci beaucoup na bato nyonso bozali kolanda biso merci na confiance pe fidélité na bino bozaki na bino bozaki nango na chaîne na biso ya Rayon JM officiel TV tozozela ba conseil na bino tozozela ba idée na bino tozozela ba idée na bino ekosala biso bien makasi. Merci beaucoup bokomelanga na numéro na ngai parce que na bungsaki téléphone nanga bayibenga téléphone bomeka ko ba contact nanga bomeka komelanga bo komelanga ba message to bo komelanga numéro na bino na WhatsApp na numéro nanga ka wana esala nga bien makasi parce que na peut-être ba numéro ba tu nyonso ba John ba tu meni tout ba tage mukenzi ba tu nyonso ya poto ya kini bomeka ko komelanga na WhatsApp vraiment pour na récupérer ba numéro na bino to sanga jamais ko sukisa ba mbote na ba na biso misusu. Merci beaucoup na mabe na Canada bambote belle place ozali. Merci beaucoup à Mami Moussenki na kata France et sans oublier Babi Moko et Mami Kenga bambote belle to pe suivre bisous bye bye. Merci beaucoup. Notre chaîne et votre chaîne de l'actualité, c'est Rayon JM officiel TV. Abonnez-vous.